Bien, beauté, bonjour, bondi, jambo, moyo, biche, good morning. Merci, bienvenue sur votre mission, Awa Bisso. Merci pour la fidélité, merci pour la confiance. Là, je profite déjà de saluer tous les abonnés de Miss Girl Télévision. Je profite aussi de saluer tous les partenaires de cette émission Awa Bisso. Je suis à Kamama, quelque part dans la commune Bisso Oyo, là où je suis venu chercher notre papa, papa Franck Oto Solanae, Maramouetali Bonzambe. Voilà, vraiment, tu as navigué, moi et Ebele. Merci, ma mère Venanga, na babone nyoso, ma mère Venanga, na batonyo so soutenir. Merci na Jordan Bata, Jubas Kilamboka. Un grand merci aussi à l'ingénieur Innocent Mafuta Motopamba et un grand merci à ma mère Venanga, na Charlie Luboya en direct de la France. Meilleur V aussi à celui qu'on appelle Maître Edo Omokoko et Maître Cédric Igado. Vraiment, on a évité ceux qui batu barubenga ngoni soto rubenga ngoni. Voilà, nazana kamama awa na okutana papa Franck, ancien musicien, ancien parce que il n'est plus. Alors ancien musicien gospel, il y a Mboka Nabiso à Angola. Donc on va parler de son parcours et pourquoi il a décidé il y a Kotika musique gospel, pourquoi il a décidé il a quitter le christianisme pour que à tika la bongo azape na ngambo mususu te azape na ngambo ya ba Kristo te mais ya komi na katikati. Donc na lingi te na lobana esika na ye na yebite soki ba Kristo ba kobenga yango nini, est-ce que za botomboki, est-ce que eza papa Franck apengwi, est-ce que eza papa Franck akwei, parce que na ba Kristo toyebi ke tom soki mutazongi simaboe et ça tombe sous ce qui a accueilli. En tout cas, Yemoko vous allez mieux placé. C'est mon invité d'aujourd'hui. En tout cas, Baptiste Nyonso, Bokota. Et puis, vous s'abonner massivement sur Miss Girl Télévision. Puis émission au Awa Bisso. Nous partager émission au massivement. Donc, je profite aussi de saluer déjà en direct de Kinshasa le prophète Blanche Mbezi. Merci pour la chanson Oyembaki pour la République démocratique du Congo. Et puis, na Fachi Béton, notre président Fachi Béton, merci na prophète Blanche pour nos salanzembo ya kitoko boye na pesi ba Kristo nyonso na Kisasa na Angola na Afrique en Amérique, partout, mbote, puis vous se connecter déjà parce que Lelo, émission Oyo. Ils ont vraiment un koinda. N'a pas pasteur, Bokota. Ils ont penapi magamnabino. En tout cas, Bokota, ba Kristo, ba yembi, Bayembi, gospel nyonso, ba mission nyonso. Papa Nelito Lembi, frère Beni Ibaï, en tout cas déjà se connecter parce que les émissions il y a ko ratété. Na pesibino nyonso bolinganga mbote naza na plateau nanga déjà na papa Franck to solanae masolo oyo ebengi si biso awa biso. Bonjour papa Franck. Toza ne sengo yamba na plateau oyo. Zamba no liboso o le kana émission o awa biso. L'émission est l'émission le plus suivie de l'Angola. Émission ya bana mboka Awa Bisso. Bon nzele za ki malamu quand même. Oui, nzele za ki malamu bien que bakokoso ya mboka na biso oyo oyebi kaka. Bon, moi to lo ba mingi kuna zate. Mais boyebi eta ya nzela to komi quand même pour que to répondre à ma question na bino. Mais je salue tout le monde. OK. Bande ko na nyonso ya ba musicien gospel. Na nombre na bino boyebi ezali ndeko na bino kumanda loba uyanga ngolo trabalu na moda kwa yembaka ensemble na bino na tango asima tango tozaki biso tout na état ya bomeme. Alors je ne supplie mais eloko mo tozana bino ensemble toza en vie, j'ai la vie, vous avez la vie, donc pour la vie, na pesi bino bambote na kombo ya bakoko na biso nyonso, pe na kombo ya nzambe ya bomoi. Oto bengi, nalobi. Non, on a vraiment l'aise. Papa Franck, aujourd'hui vraiment, sans flatterie, ça fait mal. Ça fait mal, et pas à Christ, et pas à chrétien. Ya koyoka ke papa Franck oyo abandé ko adorer Jésus azaki vraiment mogumba meli monene
na mboka o voire même bapeso même responsabilité pona kokamba bandeko mosusu bagumba meli mosusu toande ko adorer na yo Jésus-Christ si tu boye papa Franck alobi abimi na christianisme donc il n'est plus encore chrétien. C'est-à-dire aussi surprendre biso. Est-ce que papa ezako kweya ce qui ezali kwei to sungana bandeko to zongana mabondeli pour que nzamba telemisa yo. Ce qui ezali bungi nzamba sunga atandelo loboko. Miss Girl, bote na oli susu. Je m'appelle Double Face Uyangangolo. Double Face la kisi bilongi mibale. Ebandeko baye barate. Double Face la kisi bilongi mibale. Donc la kisi na bilongi mibale, yo zana bilongi mibale. Pourquoi? Parce que oyo akela biso tata mokeli akela biso na bilongi mibale akela biso lolenge ye azali na bilongi mibale me bato baye baandete bapesa eka elongi moko nzambe malamu basuki wana nzambe juste saint bon basuki wana sans le savoir que nzambe ye moto akela biloko nyonso. Donc moi je sais adorer ce Dieu là na adoraka ye na mobimba en totalité la kisi kotanga biloko oyo ya keila nyonso kolongola te mais natali ki na réalité à part nzambe tata nzambe mutu moko akela eloko mosusu azate o babengi satana akela ni milinga ni poussière ni eloko te donc asalelaka kaka biloko tata mokeli akela. Alors tango bato bazosukisa tata nzambe ke tata nzambe aza malamu aza juste aza bon basuki wana non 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 il faut qu'on avance tata nzambe na face A nde na lobi double face na face A aza malamu na face B aza mabe parce que ye moko akela malamu na mabe ye moto akela ni satana ye moko akeli justice akeli injustice dans tous les deux faces akeli moi akeli butu mulili nzambe moto akela yango nzambe akeli biloko ya malamu yango to benge nzambe malamu ebongo tango akeli biloko ya mabe to benge nini o nzambe akela biloko ya mabe kala mingi te mulili ezokota yo kokima oyebisangaki ndeko mulili ekoti tozonga ndako po mulili eza mabe liwa eza bien tango bolelaka nzambe mpona nini boye nzambe longola liwa na vie na ngai au nom de Jésus longola liwa nani akela liwa eza nzambe nani akela orgueil na humblicité donc humble kozala humble na kozala orgueilleux yango bato bayebabi l'humilité possède la gloire. C'est-à-dire komi kitisa ememaka mutu na botombwami mais komi lakisa wana tokomi na bacontexte ya esprit ya orgueil voilà nzambe mutu akeye orgueil te nani akela esprit nani c'est nzambe oui akeli esprit ya komi tombola na ya komi kitisa nzambe mutu akeye biloko nyonso mibale nazongela lisusu akeye mwasi a créé mobali a créé contraire ya mobali eza mwasi amisali moko nzambe pe asali contraire ya nzambe eza satana asali moi asali contraire ya moi ezali molili a créé la vie a créé pe contraire ya la vie c'est la mort ye moko a créé la paix pe a créé contraire nango la guerre de biloko nyonso ezali dualité to bengaka nzambe akela biloko mibale sikoyo eloko ekamusaka ngai ntango nzambe azokela biloko wana nyonso mibale satana azalaki wapi mpe azalaki nani soki otangi na bible elobi ke na epoke wana satana azalaki ange de lumière mwana bato maboko pembe azalaki ne ange azalaki na atusha na ngambu ya humblicité humilité n'est-ce pas oui mais sikoyo akoma
associé à nzambe lelo bakabola nyonso o nzambe akela na absence na ye kozala diable nyonso nzambe akela na le contraire na yango bakabola nzambe azwa na ngambo ya nyonso ya malamu ya nzambe nyonso ya mabe o nzambe akela ekoma ya satana comment kaka po atusha eloko moko o nzambe asala eza orgueil à partir ya jour wana nde nabengana ye mpe bapesi ye nyonso oyo ya mabe nzambe asala ekoma ya satana aussi longtemps ya sala ta eloko moko te satana le diable n'a rien créé donc wana ozonga na adoration nzambe nde acréa nyonso visible et l'invisible ya likolo awa na se na moi mpe na se na mabele satana eloko te siko ntango tozobaki nzambe moto akela nyonso na ya mabe na ya malamu satana azalaki te siko qui est satana qui est Dieu double face elakisi face A nzambe ye moko nzambe face B ye moko satana j'assume ce que je dis donc face A face A ye moko nzambe face B ye moko satana ok na bible lobi na yo ke aucune chose likambo moko te ya mabe soit ya malamu ekosalema na vie ya moto sans que nzambe ye moko azala auteur promoteur ya likambo wana visionnaire ya likambo wana esalemeli yo nzambe eza nini nzambe mpona nini alingi boye ye moto asali nzambe mokei le créateur de tout l'univers donc wana eza adoration mobimba ok bon na vie eza na bato nayokaka ke babengaka bango ba ate elakisi motu andimaka existence ya nzambe te me nga boye nandima existence ya nzambe te ndeni nzambe azali mais je ne crois pas que azali nzambe oyo bayebisa biso ke avanda na trône baange baarchange mopanzi mesa soki nini kiti moko ya wolo boye donc position moko boye donc je ne crois pas que eza wana eza balokuta moko boye mais nzambe aexistaka donc eza nzambe moko te ke oyo atindi mwana na ye yo okende kuna na mokili osala boye atikali na suki ya pembe na mandefu ya pembe nzambe moko ya mokolo boye atindi mwana na ye bebe titi non lokuta mais nzambe aexistaka seulement ke toyebi te azalaka ndenge nini ozo comprendre ye moto akela nyonso oyo emonanaka na oyo emonanaka te mais sikoyo problème moko ekoma nini eloko nini esali papa Franck abandonné christianisme ah bon voilà. Merci pour la question eloko esali ke na abandonné christianisme na kola na bible na botama na famille chrétienne jusqu'à maintenant que nazobisa o famille na nga mobimba bango to ba chrétien ba mama pasteur ba sœur ba nani donc na basi na mibali ba musicien donc amusala wana papa na mama ba mema biso na nzela na nzambe alors na ye kokuta bible oyo nga na kola nango na yemba bible na teya bible na fongola même les églises au fongola même ba église ils ont église pe nga na banda pe na betela Yesu maboko bato ba ye pe ezali alors na ye église na mintu eza pa nani au teka po na Angola au teka ba église ba teka ba église na ye binga pe ba za tekela nga église mosusu ba ndo tekelo pe église pasteur moko za tekela nga église ana poto akenda poto za tekela nga église na som église na ye na bandimi na ba fidèle na instrument na pango na église mibande ba somba donc na ebisa pe na ba erreur bazo sala yango wana eza mabe makasi bien banda ko na bobenga yango ba soi-disant ndako na nzambe nazo teka peza ndako na nzambe te eza Yesu azana église na Angola te ni na monde église zomona wana tato ba mambebele vraiment Vas-y, problème tenga pena za de na yo kaka wa. Ya Yesu te. Awa biso te. Soki yebisinga ikeru par exemple, ba supermarché oyo, ezana ba kolo na yango. Soki erreur moko esalemi kuna, batindi ba agent, ba fiscal ba yeba nini eleki, ba organiser ba zongisa makambo ya nord. Soki mutu moko abebisi ba bengani ba longoli. Mais église mukolo nango eza par exemple yo osombi bible na yo na wenze. Bongo na yo
okepe osengi papa moko na lopango papa lopango neza monene na lingi nasala église awa papa nakobanda kofuta yo ou bien nakofuta yo déjà 6 mois ou bien une année naobanda église awa yo motu osombi bible na yo obandi église betela yesu maboko bandi obenga bato baye babika système wana parce que ezali système moko bacréa yango na baoccidentaux na mindele bacolon oyo bayaka kocolonize biso bapromouvoir le nom de Jésus-Christ yango eza lelo mpe ekota par force na banzi ndeko azoyoka ayebi par force oyebi te il faut luka oyeba alors ntango yo vungo l'église na yo wana voilà yo moto koyeba soki okotia yango batole soki mpe kokule yango beton ozomona yo moto koyeba couleur nini bokotia bakiti ya série nini bokotia na volonté na yo soki obike no place lisu te tolongola yango tosomba terrain na biso kuna tosala boye yo kaka soki olobi mpe ke kilte lelo tokesala na ngomba yo donc nyonso yo koloba wana ozali visionnaire mais seulement ke okokosa bato avec bible wana olobaki no eza mokanda na nzambe alors nga place nini naye koboyela makambo wana voilà eloko esali kobima nayebi ke bible baloba ezali sacré la bible n'a pas d'erreur la bible n'a pas de faute na ndima yango bongo na yoka na yemba pe bongo pe na teya bongo oui effectivement donc ko répéter kaka oyo bato balobaka o bakomaka mais naye kotala avec le temps ko étudier na mutu na nga moko na moni que non bible ezana ba erreur le belé ezana ba lokuta e belé soki penza bible eza maloba na nzambe c'est que nzambe azana ba erreur ya osakana te nzambe eza na erreur papa soki bible eza maloba na nzambe nzambe azana ba erreur belé na yebiso ngo na bible ba erreur neti nesika nini oui na oloba yo nzambe donc bibliquement Dieu change mais quelque part bah comme que Dieu ne change pas toyemba kango na parce que Patrice mon père spirituel tokokoma na biso wana na ngono expliquer makambo oyo Dieu ne change pas ko changer les années net nga na pesi au téléphone après na moni que non yo manquer nga respect na votre téléphone on a changé n'est-ce pas OK Nzamba changera toi changera te Nzamba changera te il est le même hier aujourd'hui et éternellement tango Nzamba azokela mutu pour vivre na jardin d'Éden OK akela ki po ya kobengana na vision ya kobengana na jardin non siko tango bengani mutu na jardin a changer toi changer te a bengana ki na jardin parce que ayebisa ki déjà que non eloko boye okosimba te okolia mbuma te un ano ntango osali mbeba nzambe akoki kolimbisa yo mais lisumu ya mbeba wana osali il faut mériter kashtigu nango est-ce que oyebi ke nzambe ayebi le passé le présent na le futur nzambe ayebi oui ntango nzambe avakela moto ayebaka déjà ke 2022 ezala oyebi te ayebaka déjà mpe aza na capacité ya kochange mabe na malamu n'est-ce pas nzambe akeli nyonso mpo na moto après aye akeli moto le dernier de ses œuvres bibliquement les amours n'est-ce pas qu'il a déjà nyonso bozui or pétrole cuivre manganèse diamant mercure bozui nyonso o banzete malala pona moto après ko sukisa na moto n'est-ce pas nzambe pe ebi motema ya moto ngo oya sali yango motema ya makasi to ya pete nzambe ayebi ke moto nazokela ye na motema moko ya kosupporter likambo soit ya kosupporter te ya kobéir soit ya kobéir te c'est vrai ke nzambe moto asala obéissance asali pe contraire na yango désobéissance n'est-ce pas oui nzambe oyo bino obengaka nzambe azanga lisumu moto ya liboso aza koinforme bato ke oyo eza lisumu ce n'est pas le diable. Dans le jardin d'Éden, il paraît. Nzambe muto azoya nango Adam et Ève botala oyo eza mabe oyo eza malamu nzambe muto bolaki nzambe ayebi lisumu te nzambe ayebi kobongwana te lokuta nzambe ayebi lisumu ye muto asala lisumu le créateur ya masumu oyo eza na mokili awa ce n'est pas le diable c'est nzambe
nzambe moto azopesa Adana Eve. Oui, nazo un message même ya bato en direct, bazo tenanga ba question na bango par rapport ya ba propos zo bimisa. Oui. Nzambe moto azomema lisumu liboso ya Adana Eve. Nzambe ayebi motema ya Adana Eve ayebi bien que so na pesi bango lisumu bakopengwa kaka mais aye na ngo atieke oyo ezali lisumu oyo ezali malamu bopona mais pona nga Nzambe na yebisi bino bopona bolamu bopona la vie po oyo ezali la mort donc eza mabe bosimba te mais ayebi bien que bakosimba parce que ayebi le passé le présent na le futur pe aza na makoki ya kochange yango Nzambe moto azotia et avant pe atia wana Bible lobi Jésus-Christ dont l'agneau a été fondé avant la création du monde. Agneau oya kokufa na croix ba créé avant fondation ya monde. Pourquoi? Pour que un jour akende kokufela bato na croix bato ngo na akeli bango te akokufela bango na croix pona nini pona kolimbisa masumu na bango bato ngo na akeli bango te mais déjà akeli l'agneau. Papa, yo mambozo bozi yango apesa na verset nini? Naza pona kokanga verset na motu te mais naza pona na tika kokanga Franki. mais makambo nazoloba bandeko batei boza wana eza ba témoin de Jéhovah eza ba pasteur eza bandeko bolinga la Bible boyebi bien que l'agneau a été fondé avant a été créé avant la fondation du monde. Avant ba fonder mokili ba créer déjà agneau. Avant de créer mokili va fonder déjà agneau oya koyaka kokufa mais pena solo bibliquement babi agneau wana ya kokufa na croix te donc ba liboso kokufa ya agneau akufeli na jardin. Est-ce que va bon? Ta mingi ya kolobe ça dit zo balola maloba na Nzambe o baloli yango tala papa Nzamba ba beta ba Bible za maloba na Nzambe te. Oh. Et tikala jamais koza maloba na Nzambe. Bible ezali bibliothèque ensemble de livres. O ba lokoti ba sangisi. Yango ya yebisanga ndeko. Selon yo mto commission ngo siko bongo lelo parce que ote ya Bible, ote ya Jésus, olobela makambo ya Bible. Lelo yo moko commission sur maloba na Nzambe te. Kasi tona passer bozo yo kama ndeko boye Bible ezali bibliothèque ensemble de livres. On a commis selon ye, on a commis selon ye, on a commis. Bah le côté bataille va dire oh yo, ils en a moi rire ma casse par rapport oh yo, tous waka ba verser ah wa, bah wana msuto bois qui ça, ah bah poni, bah ça les sélection ya bongo, nde ba sangi c'est comme Bible. Et ça nde au moins tunenga mutuna awa, alobi na tunene papa Frank, il paraîtrait que okende ko simba kisi pour la mamba musique. Et simbité donc au moins qu'il fallait que au risquer même au bela mutu di boma pour mambo yozolo ba oyo eza mutu na ezo sala malamu te banganga nyonso ya monde fezana nganga moko asia molanga de epala ye abenga aloba soki nganga moko azaiza na ba village za watu moni ngande na zabo na 9 ans na osa na oki na 9 ans depuis na tika mambo ya christianisme kosambela ka ya towa pamba kosambela pamba koloba pamba kokendaka na l'église ozo kende koyekola soki nini ngo pe zang emona na raté ba yekolisaka pe ate lokote ba enseignement makasi enseignement moko te kolakisa ndenge kokata suki ndenge kosala lunette ndenge basala agrumette kotonga pantalon sapatu kolona nguba na bilanga soit kotonga ndako bachaka ndenge ba coin ya ndako bie bachaka batol et atteindre enseignement moko eza na tina te donc biloko nyonso tozala nango besoin pour vivre nango Bible la service ya moté Bible ezali kaka ko dévier yo olandaka mopepe Nzambe alobi eza maloba na Nzambe te mais oyebi ke Nzambe alobaka alobana na yo na Nzambe alobela ote nani alobi yo na Nzambe alobela ote yo alobana ni te nga no yo mitunde zenga Nzambe alobaka te ato yoka wana ke Nzambe aloba ba question ebele poto kima te Nzambe papa bato ba Orlando bazolela oyo ba Kristo bazolela nda o ba yebi yo bien
bazana maya misu te mutu aza na maya misu azali mutu te azali brebi oyebi brebi brebi azali nyama oyo azanga impate omoni erreur moko baoccidentaux baya kokosa biso kokolonize biso mpe komema bato kokoma kochange bato kolongola bato kibo bato bachosifie bato tokóma lelo bameme meme azali nyama inconscient nyama oyo azangi mayele c'est pourquoi somoni babimisi neti na krale lelo na ntongo na meme na mbwa soit meme na ntaba bobima boketambola na pokwa nyama nini akozonga mbwa akozonga ntaba akozonga meme akozonga te meme aza zoba abungaka ata libanda babungi ayebi su te auti wapi yango esengeli batambwisa ye epai ya paster l'éternel est mon berger mpona kotambwisa wana bajet d'esprit bajet de mont donc ntango ozokoma meme oza so motu te tala engagement ya kokoma meme ezalaka nini ondimi okufa na bateme okufi ntango ozosekwa okufi eza sur yo te ce n'est plus toi qui vis maintenant c'est Jésus qui vit en toi Jésus yango mpe oyebi ye te so auta wapi Jésus aza angolais te aza congolais te aza africain te aza moyindo mpe te aza mpe ya famille na bino te aza mpe ya awa te ata etali biso mpe te makambo ya Jésus wana nzambe oyo ozondimaka existaka azaka wapi omona ye déjà mais tu dis ozo croire quand même qu'il y a un Dieu qui existe qui a créé les cieux et la terre wa kela mokili yende Jésus Jésus aza nzambe te ni mwana nzambe ni cousin ni voisin ya nzambe aza mwana nzambe jamais de la vie nzambe aza na ye mpe israélite te mpe nzambe aza chrétien te yo nde oza chrétien nzambe mpe aza na ye religieux te tala mingi ya koloba ezali tokoloba ngo vague yo ndeko ozoyoka tangaka mwa ndambo soki osali mpona makambo oyo nayebi te soki naosala ndenge likambo ya kindoki tuna osimba kindoki kindoki nano mo kindoki eza mabe te kindoki ezali connaissance eza boyebi eza mabe te kindoki mais pesa biso ka position te papa Frank otelemeli siko wapi ozotuna bakestion ebele wana siko totika nano natelemeli wapi na ndenge nini yo otelemelaka wapi ndeko yo nalobi te yo oza ni chaud ni froid oza siko wapi nani aza froid nani aza chaud so na bito oza biso to toa ba double face tangelanga awa na Angola soit na Congo nde boza wana tangelanga mosanto oyo yebi wazanga lisumu nani moto nyonso ndenge nzambe asalela ndenge nzambe azali asala berere ndenge moto mpe azali asala berere nzambe asala berere nzambe asala erreur te nde soki bible elobi na oke nzambe ase repenta nini etinda nga nasala moto eza berere te ntango azobengana moto na jardin eza berere te epuis ntango obenga nzambe azali kaka molongi alonga nani na ndenge nini aza kaka molongi te so totali na réalité ngaye te yo ozoseka me esala bato mpasi naolongoli ono linete parce que ça devient sérieux très cher abonné de Miss Galongolola yo linete eza mpena double face ici ok non ça ne dérange pas azoloba komone double face mosantu aza te wana moto nyonso ayebi oui moto moko aza sembo kasi eza double face moto nyonso aza double face mpo nga na double face oza sembo ngambu moko oza mosumuki ngambu mosusu deux face nzambe mpe ye moko moto asala bosembo mpe asala bosumuki sikoyo aza face moko aza double face ye moto asala bosembo asala bosumuki asala bolamu asala mabe malamu na mabe nzambe nzambe apemaka mpenake ofaze so lokuta tuna bible yo moto mona ye te nzambe na bible kuna balobi Dieu a créé
le monde pendant 6 jours. Mais ils ont dit mais la Bible en côté. Mais on se référer à la Bible les sous. Ba référence c'est comme on a que sur la Bible, mais on dit la Bible était. Yango zomona. Ezana mukanda musotenga na ko combattre sur eza Bible était. Parce que nga na yebi Bible, na kola na Bible, na yebi Coran te, na tanga ngo nante. Siko na zebi so Bible za lokuta makasi. Ebiso nzambe alala na nzambe pe makate. Car il y a une Bible qui Nzambe a créé un monde pendant 6 jours. 7e jour, ça l'a nini. Répondre ngate, répondre ningotanga. 7e jour, ça l'a nini. Akinda opema. C'est quoi pema katendeni? Kopema Nzambe zandeni. Akinda kopema. Pona nini? A sali trop. Il a beaucoup travaillé, il a créé toutes choses. Allez, alembi. Ake kopema. Kopema za kola lati. Alalaka. C'est vraiment Bible d'autre part on l'appelle intéressant mais ils ont même battu toujours dans les boules ça alors ce que tout le bela non makambo ya banzembo o ute koyemba awa riba tumsusu babongola mtema koyoka papa Frank koyemba batumsusu bayamba Jésus Koyoka bakena nzela mabe parce que yom mama na nzela mabe webi ke yom toza la frapper oui na mema ba na nzela mabe parce que papa na mama na nga pe ba mema bango na nzela mabe nzela na banani na bakoko na ngai bakoko na nga bazaki coloniser bazaki ba umbu ba memela bango Bible wana na bo umbu Bible ezali mukanda moko ekomama na Angola te na Congo te na Afrique te ezali matière importée Bible euta libanda na kati ya Bible kuna nde kokuta Bible eza importé kokuta pe Jésus na kati ya Bible Jésus importé Bible ya na kati ya carton bien emballé emballage importé carton importé na kati ya mallette importé mallette na kati ya bateau importé euta kuna nde baye kokolo na minduki mopanzi na ba machette ne ba ko coloniser bakoko na biso bakangi bango na boumbu banyokoli bango babomi bango ko boya Bible bakata bango maboko ba makolo ba faire souffrir bango nde ba mona kino tondi makaka po bango bazako boya Yesu ango azanani ote Yesu azande ko na biso tala bazondi make azande ko na biso ndeko na biso ya mwasi azwa zemi ya molimo nde abota mwana kombo na yeye Yesu alors Yesu ango biso to boya ye pour avoir za mwana nzambe biso to boya bato na bazo expliquer na bakoko na biso biso to boya ki yango to boma ki ba wanga na te abi biso ba to boma ki to baka ki mane kulusu akufa ki boy yango to eli bino ye bozwa botanga mukanda oyo a partir ya lelo bondima bo banda koloba ke Yesu akufela ki biso akufela ki biso na ndeni biso to yebi ete to mona epete azande kona bino ki azande kona bino mundele pe boye net bino oui mundele na biso za baindo to vandi na biso to sala bilanga na biso to yebi na biso ko yibeza mabe ko bomeza mabe ko sala boeza mabe to yebi mabe nyonso to za na nzambe na biso to benga nzambe ya mpungu na kipende na munoko na ngai kipende to benga nzambe ya mpungu maweze ga holo ga mingungi yende nzambe na biso depuis des siècles bakoko na biso ba viva nde ba yetina biso bongo batangisa biso to yebi ke nzambe azali alors bozo la biso o musuna mukanda bouti na ngokuna o bolo bobino bondi makaka ndi makaka crois seulement ko douter te yo ndi makaka so boy bakati lobo ba bomba ba milliers de personnes dans le monde et surtout en Afrique pour na Jésus il faut bondi makaka ba monta babomi fulano babomi wana bakati wana maboko bakati wana to sana nini to ndi makaka nde bandi makaka bakoti na boumbu bazali obligé à kozwa baptême tant ozwi baptême ba changer yo tu n'es plus toi bakati yo ba lien ya bakoko na yo obungi donc tant bakati yo ba lien ya bakoko okomi mutu mosusu donc okufi tango sekwi ce n'est plus toi c'est Christ maintenant qui vit en toi okoti à partir wana okoti kaka mukanda bayeki nango tango tanyango okoti na lien ya Abraham, Isaac na Jacob baza ba congolais non baza ba africain ba angolais te baza ba noir te mais oza obligé ezaki na temps na babenga na époque coloniale
colon baosaka na internet na Congo ezaki nani Léopold D Congo ezaki bena ferme na ye moko bien privé na ye aussi longtemps Angola ezaki bien privé donc province ya ezaki la province ya Portugal n'est-ce pas ya gouvernement ya Portugal mais Congo ezaki bena bien privé ya mutu moko babengi roi ya Belgique Léopold D abi évangéliser les noirs jusqu'au moelle de Pinière pour que lobby baye bate comment qu'on se venger contre ma nyonso autres sala bango. OK. Apprenez-les à croire et non à réfléchir. Donc chrétien a réfléchi sa kate. Chrétien a zampate il faut tanga ondimika ka kolongola te ko bakisa te. Mais Bible balongola ka pe babakisaka. Balongola nini babakisa nini? Louis II, et sa Bible, n'est-ce pas? Et ça, Ndemona Tob, T. Et ça, Ndemona Thompson, T. Au moins, qu'il y a Thompson, le livre, monsieur Zakuna, na Louis II, et ça, na Nani, na Tob, la Bible, le livre, monsieur Zakuna, et ça, et ça, Kolongola Tob, Baksa. Et ça, Kolongola Tob, Baksa. Et bon, Mikanda, la Bible, il y a une nouvelle écriture, il y a une nouvelle, il y a un témoin de Jéhovah, il y a une nouvelle. Eza ndemo ba verset nyonso ya ndemo bango nde baza na droit ya kolongola ko bakisa ko changer mais yo en tant que mpate ko changer te yo ndima kaka bongo oza esclave donc ngai bakoko na nga bazali esclave ba yekolisi ba papa na biso oyo bango ba yekolaki na esclavagisme ba papa pe ba yekolisi biso oyo to yekolaki na esclavagisme yango to yena ko yemba towa Jesus me ama na verdade, Ele me comprou. Com seu sangue também lhe amo. No meu coração nunca mais vou lhe abandonar. Voix au peut-être Zagnon Caraboué. Tozanya motona musique non beta musique. C'est quoi musique nini? Musique ya makambo nazoloba pe ya makambo ya monde, makambo ya bokoko, makambo nyonso. Ah, c'est royé non pina net na ngambo mo ya mra ve na biso ba Kofi, Wera, ok. Na bakoko musique ya bokoko na biso net bakanda charme na obeta pena réalité par rapport à lokuta. Bible a lokuta belé. Tant balobi que celui qui ne travaille pas ne mange pas. Et ça Bible était muto loba yango. Bible ba komi yango nde parce que Bible za ba 2000 ans tinde tout ça. Hein? Ce que tu comprendre et loko et sali que yobima na christianisme ça donc révolution. Donc oui, c'est vrai. Obi kaka na Bible kuna ba koma boye yo ka bien. Ezate po komama na Bible yango eza bongo non. Ouais. Ezake Paul kuna zoloba que quand j'étais enfant je parlais comme enfant. To longola nanu Paul. Koko na biso avant mondele aya. Tango azaki mwana muke azako baneti mukolo non azako baneti mwana muke mais tango akoma mukolo il faut changer pe lobeli il faut changer façon ya ko raisonner ezate po ko mama na Bible yo nanga tango tozaki bana mike bazako ibisa biso ke ba sozolia mbuma lila ozolia lilala ke ba komela ba mbuma nango te n'est-ce pas soki omeli mbuma nango eza obota lilala nzeta lilala kola motuna yo batwando mata yo bazobuka malala oui ça c'est tozako ndimango te ndimango pourquoi parce que tozaka bana mike mais tango to koli o sentir que jamais wala mambo lokuta ndenge mo penga tant nazaki chrétien nazaki meme a réfléchir sa raté andima kaka nyonso balobi wana oyo bakomi wana ko changer te ko bundisa mutu te alors tango nazongi mutu nde nazomona ba erreur ya Bible oyo komona ngote yo za meme s'il vous plaît merci les journalistes yo za meme yo za meme Jésus neto za boye so pasteur moko ya walobike asimbi wabike mon brebis yo ko sepela na yo makasi parce que oza brebis na ye mais soit simbinga bike mo brebis na ko varier mabe na ko gangele mabe na patience te wana moto abenga nga brebis na brebis te brebis ezali nyama inconscient nga nazali moto na conscient nde na motu na nga eza boye motu na nga eza presque ordinateur vous comprenez au début de cette émission na oui c'est ce que non père spirituel na yo donc quand tu chantais pour Jésus ubandaki musique na orchestre nini bon réellement musique nanu ezali ya bokoko na biso voilà
bakoko na biso bakenda tina poto kokende kobeta miziki ya tradition ya kipende na ba mama donc ba grande sœur ya ba mama ya biso bakenda kobeta miziki ya mboka oya biso ya tradition hein donc musique folklorique voilà. OK. Donc papa nanga moyembi maman nanga moyembi mais ba koli na église ba yembi na église bien que bazali pe ba konzi papa azaki mokonzi na l'état alors azaki bon to cité te azaki mokonzi na l'état mais l'église azali pe conducteur ya ba papa maman pe conductrice ya ba maman biso to andi koyekola koyemba na ndako alors naeba ko beta guitare ta eza molai biloko ba instrument nyonso ya ebetama na beta yango sans koyekola moto ayekolisanga azate donc na beta guitare solo accompagnement base moi piano drum donc percussion nyonso na musicien makila eza awa na yekola na eloko te na sala nzembo nde toza bona na composer nzembo te o ba Jesus miyama wana na koma te na yembaka boye na temi na oyemba nzembo soki nzembo mzo vandi boye makanisi elio nzembo elio ya esprit ça dit na minute na ndenge yo zui na connaissance yo zui c'est que tuloba ke na révolution yo za nango biso ba oyo tozana no ba Kristo biso ba oyo toza ba Kristo moyindo nana koza mo Kristo te pona nini moyindo akoza la chrétien te pona nini comme chrétien à cause ya colonisation de eyela yo ki bo christianisme pour que ozala meme bongo babeti yo mbata kote babeti opesi litama mosusu basali yo mabe yo bikaka eza volonté ya nzambe eza volonté ya nzambe te baya na biloko wana mpo bayiba bozwi na yo babi esengo na motu oyo bazonyokola na injustice mpo ya kozwa lifuti likolo ozomona bazoboma bino bazobotola bino biloko bazofaire travailler bino baproduction na bango bazomema bino bozozwa rien bino bolobaka ke esengo parce que bakombo na biso ekomami na lola parce que tozali humble il faut kozala humble donc l'humilité wana mais nini esengeli na biso kosala mpona papa Frank nini esengeli na biso kosala esengeli na biso kozonga na kibobiso ndenge yo za meme ndenge za meme ndenge yo zolo bakenga za meme ame yo za meme te ndenge yo muzu yo zolo bakenga mais frère azota biso frère na sero bazota biso bazana meme ya pasteur na bango meme azana parole te akolobani devant pasteur na pasteur ne bazana baliaka ba meme wana bien ndenge oza boye nazopesaka ndakisa epa na yo s'il vous plaît mama limbisa biso na ndako bozwaka na ndenge exemple pasteur na yo soki akani kobima na mwasi na yo mwasi na oboya te pourquoi parce que aza meme nano na présence na yo kilte oza esili boye parfois bozalaki na projet na yo na mobali na mwasi na yo so tobimi na kilte tokokende kotala famille na Mutamba na Palanka na Maboru bien wapi mais soki pasteur de alalelaki mwasi no nzala dimanche wana kaka na fin ya kilte bon kilte esili bopesa na mbote bokende na kombo na Yesu sœur mami na sœur nani botikala toza na service tokosala oh gloire à Dieu gloire à l'éternel toza na service moko tokosala lelo papa yo koboya yo za meme devant ton pasteur yo za na parole te okobima pena ozongi pale sikoyo yo mobali oza la tête ozali chef ya mwasi soki oréagir te yo zongi sikoyo mwasi ntango babengi na biro kuna aoboya ça eza mambo yo poso sala yango yoka nayebisa oyebi kanda mosusu oya kosala mingi oya kodécouvrir baréalité eza nini komona makambo wana na bamangomba mais biso toyambi makambo wana nayebaka que Jésus revient bientôt bien que eza lokuta yesu akotikala koya te yesu mpe azala na ye te azala te mpe aza te mpe akozalaka te mpe akotikala koya te Jésus est une invention ya Constantin Ier
on a oloba bato bayebi bambote na bino bato tu fungwama mito fungwama boyebi o ayebi te meme il faut yeba sala ba recherche kotika la teka ozotanga bible banda tongo lis ta bible méditer la jour et nuit Constantin premier d'azali inventaire basala invention ya christianisme ya kibo Yesu wana Yesu azala te abotama te tala moni babi ngai c'est-à-dire basali na nyonso o ya tindaki ndeti na tolo banda tata en Afrique yo atinda motu te Yesu atinda motu te Simon Kimbangu Nzamba atinda ete Nzamba atinda motu te Nzamba atinda motu te Nzamba alobaka te aloba papa Edina Bala Nzamba mtatinda ete tika papa Kimbangu vraiment exista papa na biso wana pasala makambo ici ndenge yo peso sa makambo ici yo peso sa makambo ebele sa makambo ebele pe kambo isa bato mosusu siko ba dimension za différent dimension moto mosusu sa makambo ici ndeto za boya zo bimila ayo na mboloko mosusu akangi ngando atie motambo aye nango kamwa pe kaka siko tata Kimbangu oui na nguya tata Nzambe asala makambo asala akenda eza siko lelo yo continue yazali koko na biso moko ya bakoko na biso bele bato babengaka ye mvuluzi Nzambe oui esengeli bongo selon foi ya moto na moto mais mpona ngai azali koko na biso ya nguya siko na makambo ozoloba o papa Simon Kimbangu asala eza pe na basali mosusu ya Nzambe basala pe ba miracle na kombo ya Nzambe ke Nzambe mutatindi bango oyoka te ata kuningo ozwa susu oza no susu mokristo te yoka te na mission o Nzambe apesa papa apôtre Sikatenda ya di père son âme yoka te papa Edina Bala ba miracle salama atiko tangela bato na bakombo na bango tiko tangela bango nyonso baba sumu kimomo santo azate te na yo pozaka musumu biso zo basumu baba double face pene mbo na ngai na double face Nzambe atinda ni mutu te yo nde oza wana si Nzambe abenga odia na kombo na yo simba kombo shimba Nzambe asi abenga odia shimba ngai Nzambe na yo na lobi na yo boy so yoka mema to yo nani asala eza Nzambe te Nzambe so yo pona yo lingaki Nzambe alobelo nde ndenge nini ata na ndenga basonge non oyoka siko so moto asambelaka te aolota te quand moto asambela nde aolota songe eza normal eza ndeti mopepe nde Nzambe asala eza ata mosu mopepe ye yo mope nde Nzambe atikala olobela o te aloba te Nzambe aloba te ni na David ni na Moïse oluka ye alobela o te yo alobela o nini toloba no na monoko nini toloba lingala na lingala eza monoko ya mboka nini ya Congo oui bandeko ya Congo bolanda biso bino bato bobondelaka makasi bapaster Nzambe ayokaka bino ntango bosangisaka bato mariage babalani baleka liboso bofukama bapaster nyonso boya basali na Nzambe nyonso boya totombola maboko tobondela mpona bango Bible elobi oyo ekangami likolo ekangami na se oyo ekangami na se mpe ekangami likolo topamboli libala na kombo na Yesu Kristo bodeklare après une semaine libala epanzani Nzambe nini wana ayokaka bino combien de fois bosangani bosambeli mpona Congo Nzambe totiki Congo na maboko na Congo mobimba na botika na maboko ya Yesu Kristo Yesu aza Congolais mpo botikile mboka siko tala makambo Yesu asali na mboka eza ndeni na Yesu na direction na président de la République azwi mboka abengi bino boya na stade de martyr bozwi mboka botiki yango na maboko ya Yesu après botala ndenge eza ndeni kitoko bobetela Yesu maboko asi siko yo lingi tosala nini kasi so totikila Yesu nani mboka te tosala nini papa tala makambo echangeaka mpe echange avec le temps nazoyebisa yo nga double face komanda loba oyanga double face makambo ezosala ke même bamisie gospel bamisie chrétien bana Nzambe bakoma ndeti na mo bareseye baduti na bango bana banzambe oyo auti koyemba apres azwi fille moko boye akena ye kosala lobi aye amati ayembi bapaster kita dike makambo oyo banda osala motu nyonso asala yango
Voilà. Comment pourquoi on a du mal à Makambo? Parce que nga lingaka hypocrisie. Moi, je ne suis pas hypocrite. Zamba tia hypocrisie kati na ngate. Donde na ozomo na ngabonde na oloba nde naza. Ona lingaka te, ona lingaka te, ona oloba. Donc tant na zaki na makambo nzambe wana, tozwa yango au cœur. Que vraiment Yesu azotalanga azananga tout moment. Donc à chaque moment akoya. Donc to banga ye na niveau mokete ngai. Naza parmi bateau ayo na banga nzambe n'importe quel moment il faut luka sala rétrospection otala na lobini na tamboli ndeni doza rétroviseur eza boy Yesu asepelite nzambe asepelite nzambe pa ki parne makambo wana te etali epete moi tinde toza boy oko katanga pe mutu awo obominga okundinga place mo pe ba éviter nzambe pa la ta mutu mo te ozoma bato bazokufa na este kuna nzambe amonaka etali ete akoloba pe rien soki bosombi drone te na ba-américain soit na ris po emata eluka erepere place nini banani baza banguna bazali barwandais bazali nzambe aolakisa bino te bapaster tu baza kuna oh nzambe zéro. Oh vraiment donc voilà bien nous bolanda biso to comme d'habitude déjà ndeti ko ke na suka mais na ningaki na yeba papa Frank siko na parcours ya musique na yo aussi kapo bande ki orchestre bande peno formé yo pe malgré et musique ezango ya makila. Bon musique vraiment ko beta musique pena bo musique gospel. Nabanda na mon âme l'eau l'éternel, et pas frère Patrice Ngoy Mosoko, mon père spirituel, ensemble na responsable à mon âme l'eau l'éternel à l'époque, papa Charles Louo, donc ingénieur au Gravanga na mon âme l'eau l'éternel, papa Massou. Si ma défense nyonso ya frère Patrice Ngoy Mosoko nde beta musique na ngai. Oui tout ça ko beta musique na mon âme l'éternel tout ça là pe ba clip tout ça là tout ça parce que papa na molimo temps ozota la émission au boye pour la ndango tant ota la émission au boye moi écouter que au choqué père nanga molimo mtatomba CD wana asomba yango na Irlande atomba yango frère Patrice mon père spirituel to kabwana to bebana makasi penza ba évêque Pascal Mukuna beau-frère nangai pe beau-frère nangai prophète Kancha bakota makambwana baluka ba doser biso ezaki na même époque pa wera kuna bakalonji ba faire wana balungwe kuna pe kuna biso mbilinga côté la biso mais kaka ki bible yango akozala humble to sala tout sola na père papa ngam na solo na papa na ndako oza émission ça pas ma solo na te voilà voilà to cité ba comboté vraiment mon père bambote belé papa na nga molimo frère Patrice Ngoy Mosoko awa na Luanda na Angola to sala réconciliation to beta na ensemble na Cine Africa oui moto a produit concert wana zaki mais Casa Zola bambote belé to beta kuna vraiment na ba Serge Jolie Makanda ba monsieur belé. Et c'est vrai que la musique gospel malgré que ça na sokunate la musique gospel est-ce que c'est vrai que qui s'y peut existera parce que quand tu étais là-bas tant que pas la réalité qui s'y penait qui s'y papa Frank ndeko na ngai lukuta mabende na zabo nga ndeko na tika ko beta porte ya nganga te mais tita na bioté na réalité ya milieu kuna masolo nga na yebi yo pe yebi yango ba prêtre nyonso donc musala wana jamais peut ressasser l'église au sali succès cause à la pasteur au sali succès oyebana sans que o collaborer na diable jamais robeta musique gospel oyebana oyoka na sala kombo sans que o collaborer na diable bino to ba musicien gospel ni bozana Kishasa na ba pasteur nyonso na bo simba ba kisi boyebi bien boyebana mbote na bino boyebi mamna zoloba mbote na bino c'est que bato bazana mwa kombo ndeti awa na Angola mageba bayembela nzambe tanga ba kombo na bango te oyebi pe oyokaka oyebi donc jamais Yesu azala terre osala eloko te sans Yesu osala eloko te.
Donc, bien, moi je sais qu'il y aura des gens où vont intervenir, même des serviteurs de Dieu. Vous qui avez besoin de passer sur cette émission à Wabiso, n'hésitez pas de nous contacter pour que tout ça la émission et ça la biso bien et ça peut tout vraiment bien. On a ça yo mot de la fin et moi bateau yo ba soutenir kayo ou lingana bango famille puis bezali moi ba dédicace ne to ba pesa ba mbote to qui na soutenir à fin de l'année ba dédicace mais donc liboso ya suka na suki saboye oui bible na bible obi que prière ezanini ezali dialogue entre moi na papa donc ekela mona mokeli eza lokuta monene modi la faire ngo eza lokuta parce que dialogue ezali yango tozosala na yo na lobi yo lobi nga na lobi siko prière ezala dialogue te prière eza neti moto aliboma aza komi lobela ye moko na nzela ti babandi mpe ti asilisi mais eloko eza kaka na motuna eza croyance ke oyo osengi ezala na kondimaki bayoki yo boye na boye mais bakorépondre yo te ezala dialogue te lokuta dialogue eza lisolo ya deux personnes bambote na bino mbote mingi na madame tala mingi ya koloba ezali on a deuxième partie nasambelaka te naokenda 9 mois yango oyo nakanga lisu te nasambelaka te Vous vivez dans bongo. Na sala mutu mabe. Vous appelez sengo. Nous vivons bongo dans sengo. Pepe le via kimia koleka mutu za na église okena uti na ndako ke bien après bimi na église na kanda. Nde bozana na boyebi yango bobima na église na bakanda. Ke potongi kuna na église. Okepe olingani na mobali na mwasi musu kuna na église. Oyeke batongi yo église eza ndako ya guerre. Ba pasteur bango na bango bayoka na te guerre babomana na ba poison na ba bambasu bakisi kendo kiyebi ba groupe ya ba jeune kuna ba leader kuna ba wela bango babunda na groupe ba mama donc groupe nyonso na église ya bitumba so yebi to vandika na kuna sambelika obimi oyeba te mais so za liboso kuna eza monde ya prudence monde ya bitumba donc na bima na monde wana bandeko na la kimia moko sakana tetala mitu eza ko chauffer tango za l'église mutu ko chauffer ndena lo babo baza mitu ko chauffer wana bozo boyebi pasteur mozanga ozana kimia te parce que bon donc vie moko boye ya ba problème il faut se consembler la mingi nzambe au nom de Jésus batelanga biloko na biloko lukuta na sambela raté tala nzamba lola na mutu asambela raté différence za wa différence eza que moto asambelaka azo perdre temps mulai ya kolobaka bilobela baoyoke te ozoka mais moto asambelaka te bon tozwaka exemple papa yo eza te kozangi nde persévérance c'est-à-dire osala mwana nanga no te ezosimbaka te okomi penepene ya lipamboli ale olembi nani lipamboli tala omoni na gospel nga nakutana na bato balakisanga kisi te papa tala tosala boye tala fulana tala moto tel na mbongo na mona yango nasali bacontrat na ndenge ya bien mais mpo na yo osigné contrat ekomi ke no tala tosala boye elekisi tokota na monde ya kisi naboya bambongo naboya ba 9000 $92,000 bon pona kozanga kozwa kisi koboya na lela pongi ya bien tinde naza boye nakanga misu te na kodame bien na kolala bien ni bandoto mabe na ekima tolona na yo ndunda yo sambelaka makasi nga nasambelaka te 9 ans yango yo loni matembele nga mpe na loni matembele yanga ebima te mpo nasambelaka te ya yo ebima po sambelaka obieto otambola na yo komona lumière ngando mona molili non moi ebima po na moto nyonso donc vraiment na nyokola na bino merci tala bozaki ebele olanda biso papa Frank comme na suka moi ba mbote pa ya bato yo vraiment napesi mbote na madame na nga nzamba pambola ngai nzamba pesanga vraiment si na ngai mama ema ba mbote belé donc na yebite ko swana baswana ndeni ba mitungisaka ndeni ba se compliquer ndeni ni kimia na kimia sans Jésus na ndako na biso kimia 9 ans ya pepele depuis to bima na christianisme muto aliboso na pesi mbote na madame na ngai wana ezali lavra bensoada donc bilanga oyo pambolama sans problème to yebite mambona bato bayebaka bauti église bandiko c'est compliqué to yebi yango te na vie na biso to za pepele sans Jésus
na bana ngai Nelly Frank, Wivine Frank, Monica Frank, Frank na Madidishi Frank. Seuma bambote na bino mbote na mama na nga Wivine aza elongo na ngai vraiment awa na Angola na Luanda mbote ndeko na nga basi pe mibali vie extra Mathieu Kumanda Sœur Ameline mama Pasteur bambote na bino mama Mikala mama Mandombe na peso bambote na yo balosako ebele ba yenge mama Tonga na États-Unis donc tata mwasi abana mbote bele mama Mikala Mandombe na France mbote bele yanga moko vie na ngai pe na kati na masolo 6600 volts mbote bele donc boza tellement ebele mwana tanga bakombo na bino nyonso ezalité na yo moko journaliste pe mbote na yo. Merci. Merci à Giscard Antonio, mon ami, l'adorateur de Jésus. Merci aussi à Matteo Jimbako. Merci à Adolphe Madouma, dans le salon Académie de Beleza. Adolphe Madouma, donc ma meilleure vie na biso. T'as la dessert, tout ça, tu bimi na papa Franck qui toko na TV. Yom to simba biso quoi. Donc Adolphe Madouma, ma meilleure vie, que le Seigneur vous bénisse. Maman Elisabeth Timba Koloua, ma femme, et puis pourquoi pas aussi dépenser à ma fille Edwin Koloua Massamba, à Wabiso. Merci ma fille, merci aussi à celui qu'on appelle Gianni Mungu en direct de l'État du Canada. Gianni Mungu, maman sociale, que le Seigneur vous bénisse. Et sans oublier Charlie Luboya, meilleure vie à l'intouchable. Et de vous amba, monsieur le docteur Patrick Petit, Patrick Polo, Skito Leader et Mireille Polo, sponsor. PDG Igado, il y a Eric Mandala. Je vous aime vraiment beaucoup. Le quoi musicien, dans le plateau, c'est-à-dire, au CP Sabatou, na voix na yo wana baninga ngo makasi, nga na ebite sonze moni no yemba. Mais na li roi musicien. Dado ya fanie. Oh inonde motema na ngai ngonga ngo ekomi kobeta.